cherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître. La joie. Shalom, shalom, topesi mbote partout, tozwami. Nzambe na biso asali biso su ngolu mpona tokutana mokolo lelo tokutani obele na ngolu na Nzambe. Nzambe apambola moko na biso. Shalom et papa. Shalom maman diakonese Metsita. Merci. Topesi le Nzambe na biso abongi na kolo na bakolo mokonzi makonzi. Totiki plateau oyo na maboko na Nzambe. Totiki émission oyo ya linefu na maboko na Nzambe. Molimo santo to invite kati na biso. Tambula na biso longo na nzela oyo mokolo apesi biso poto kano bandeko. To bengali ngwani so satana na kati esika oyo ekele msika bikaka bandeko so bazali kolanda so pambula na makomino mo santo au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Merci. Nzambe na biso abongi na nkembo na lokumu yende budasali biso ngolu mpona tokutana susu mkona lelo tokutani bobele na ngolu ya Nzambe na biso na bomoi. Temi na biso ya lelo ezali bomoto ya kala na ya sika bitumba ya bomoto ya kala na ya sika. Soki totali mutu soki ayambi Yesu Masi avant yamba Yesu Masi ya mokonzi mpe mobikisi azalaki na bomoto lolenge abandaki kotambola donki abandaki kotambola na masumu na banzela mabe nyonso toyebi. Tango Nzambe abengi ye ayambi Yesu Masi ya mokonzi mpe mobikisi abotami mbotama ya sika donki akomi kotambola na bomoto akomi kotambola sikoyo na molimo atikali susu na bomoto ya kala te mais akomi sikoyo kotambola selo Saint-Esprit ndenge ezotambusa ye mais ekomaka tomonaka mbala ebele to tomonaka mutu abandaki atikaki mabe ntango mosusu mutu apesi mpe témoignage ntango mosusu mutu mpe tomoni atiki vraiment mabe andimeli ko Yesu Masi ya mokonzi mpe mobikisi akomi kokende kosambela akomi mwana Nzambe akomi mosali ya Nzambe ekomaka mona ekomi moto wana asali nini omona moto wana apengwi to moto wana alingi Nzambe tokoloba aya moto wana alingi kosala mosala Nzambe mingi alingi kosambela mingi alingi kokende na eglize mingi mais soki otali moto wana après moi quelques mbula to quelques mois omona moto wana azongeli lisusu makambo abandaki kosala to moto akende osambelaka mais aza na abinaka musike ya mokili tozwa exemple oto moto atikaki alobi akozwa susu bamakango te après nsima nde omona ye azwi lisusu makango mais après oyoka amoni yango eza mabe ayoki mpe matei amoni yango eza mabe atiki ntango sikoyo akotika après nsima nde mona akomi lisusu ntango akotika leli mpenza aleli komi na eglize komi na ye moko na ndako asengi bolimbisi Nzambe alimbise amoni yango eza mabe après omona susu eleki susu mwa bainane azongi susu donc banzela ne mabe kaka ebele oyo mutu abane kosala omona mutu azongili likambo moko donc azobundisama alingi kosambela azokende osambela azosalela Nzambe mais kote ya mabe moko boye mona azokozongela likambo moko boye donc azobundisama na likambo moko boye azolinga tika mais azokoka kotika yango te wana sikoyo tokotanga liloba Nzambe mais papa obakisi nini? Mama diakonese Metsita olobi ke time lelo oyo Nzambe apesi mpo tokabula biso nyonso tu na biso na plateau na bandeko bazali kolanda biso olobi bitumba ya bomoto ya kala mpe bomoto ya sika donc elakisi moto ya kala zalaki pe moto ya sika aye lisusu ko remplacer so tali bien na François dit que la lutte entre les deux natures du croyant donc la lutte entre les deux natures du croyant
donc mutu abotamaka mundimi azate mutu abotama mwana nzambe azate biso nous tant tobotama mama diakonese même yo même ngai po tokoma bana nzambe ezalaki nzela mulai mais mutu abotamaka toujours na nzoto ya damike nzoto ya masumu lisumu oyo adami asalaki ntango tobotamaka nango mais tozwaka grâce ntango mutu akoli conscience na ezali koreproche no fona ya yesu kristo mokonzi mpe mobikisi sikoyo sika na sikoyo nzoto oyo ya kala esengeli ekite nzoto ya sika eremplace bitumba sikoyo ebandaka place wana donc la vie nature oyo adamike sikoyo fo ekite ebima na nzoto ya mutu nzoto te oyo mai na makila te mutu okite me makambo babengaka la vieille nature ya damike makambo akala banda kosala ndengo pa uzaki exemple tamu salaki mutu de kobo mutu milango mutu na kofinga mutu kotonga siko makambo na ngozo sala ngozo siblisa nzoto siko tango komi na nature divine oyambe so Kristo mokonzi po mbikisi to yambaki na nzela molimo santo tango fongoli motema na yo croire na lo balanzambe siko tango siko fongoli motema na yo croire na balanzambe okomi nzoto siko ya bunzambe la nature divine siko fe kota kati na nzamba ko eta kitikati akitita likolo koti kati na nzela molimo santo siko molimo santo yango to bengaka la nature divine faut ezwa siko place na kati ntongo jusqu'au nouvelle comme siko nouvelle naissance obota masika tango obota masika siko molimo santo fa fanda kati na yo mais pona molimo santo fanda kati no koma siko bitumba na nzoto akala ba posa oyo mabe ezalaki kati na yo tindo sala kama masumu siko koma ka bitumba siko na bitumba siko mutu ye moko oyo azali na conscience oyo andime so Kristo mokonzi mpo biso asa ile force koyo pona nzoto na kala ekite makambo nyonso ya kala ekite nzoto divine saint esprit za place kati na moto pona abanda kotambusa moto ne yangwana nokoy ko lenzi monke foto tana saint esprit fazo esika abanda kotambusa ando kotambusa donc esaka bitumba moto soka zomona natika onatika te natika baposa sikoyo eboyi kolongo na ame eboyi kolongo na ame so wala ikomela masanga mutango zana na Yesu tazomona masanga za bien so ameli masanga zomona sengo ameli masanga zomona plaisir bato amela basika so ameli cigarette so kalie ameli cigarette tamona bien te mais sikoyo atika siko cigarette wana atika bitumba siko posa na se vanda na kati na ame na ye epesa ke sengo epesa ke kimia selo ye mais siko pone kite siko fe longwa posa cigarette longwa posa masanga longwa soka melaka demba posa dembe longwa soka lingaka basi posa basi longwa nyonso zaka bitumba po evande na kati na nzoto na ame ezaka siko bitumba siko molimo santo faut remplacer ma posa nous faut longwa yango siko bitumba bandaka place wana nzoto akali les luka moko a gagner moko perdre siko siko moko boy ko gagner moko longwa moko remplacer a remplacer oui siko soki moko boy ko perdre yango na mutu yemo siko azu moko wana nzambe na satan moko azali molimo santo na molimo na molimo satan siko ya bitumba ba posa nous nzoto ezaka satan chako na mutu eza milimo ya dernier makamono sama beza kaka esprit ya satan la kana kati ba demo batinda ba posa na pona bebisa ama mutu alors tant molimo santo alinga fa na siko place o ezali siko nouvelle nature nouvelle divine ya nzambe ya bunzambe kota kati na mutu molimo santo siko bitumbe bandaka place wana bitumbe bandaka place wana siko mutu ye moko force l'effort mutu aza na makanisi aza na boyebe no namoni bitumba oyo ngana zobunda eza ngate force nga secours siko pa nzambe na lisuka molimo santo pour ndimi déjà Yesu Kristo mokonzi po mobikisi nzoto na eko dépendre suite ba posa mabe ba posa nda utinda ngo satana na nzela ba demona moni bitumbe banda place amen Alléluia bitumba eza belé kotonga eza bitumba koyina eza bitumba makanda nyonso to wana oui bitumba eza ka moko mutabunchaka biso eza satana na ba demona mais ba posa suka za belé o satana tilizaka misala eza belé atilizaka sikoyo pona molimo santo za place tambo moto na biso pote nouvelle naissance za place de kati na biso kobota masika atamsa zo bundisa manakanda musuta musuta zo bundisa mana koyina musuta musuta zo bundisa mana kotonga musuta musuta zo bundisa na kindoki unyoso ali bambuma satana tekati na yo pona bomoto na kalebima elonga mukili nyonso wana we totangeli lo banzambe me tozali na mukanda ya Romains chapitre 7 amen
tokotanga na 14 ti na 15 natanga na 14 balobi ke bato oyo bazali na bombo ya masumu toyebi ke mibeko euta na Nzambe kasi ngai nazali moto ya mokili nakomi mowumbu ya masumu makambo nini penza nasalaka oyo nalingaka kosala nasalaka yango te nzokande nasalaka oyo nayinaka amen. Alléluia. Donc mutu azolinga sala malamu. Mutu azolinga sala malamu. Azolinga sala malamu me malamu azolinga kosala. Donc azolinga kotambola na bosembo. Atambola na kobanga Nzambe. Mais azokoka te. Donc eza bitumba déjà wana. Bitumbe bandi. Kwa ni andime se Kristo mo kontripe. Andime se masia mo kontripe mo bikisi. Donc yangwana siko mutu sikoyo ifasa la nene papa. Mutu siko fasa la effort. Alors ça l'effort nani moni tangu to embara se Kristo. Mutu fandima. Amen. Tangu ndime le siko fongoli motema na to benga amen. Fongoli amno sikoyo moli mo santo azo place à kota. Otikile siko abano sala musala kati na yo. Alors siko mutu siko face l'effort. Alors ça l'effort na ba prière. Faut comme ta vie de prière. Faut comme mutu akotanga mingi lo ba Nzambe. So pe moeza ali faut comme mutu ya okota ba retraite, ya kosala ba veiller. Donc mutu moko fa aluka ba to bazali mie bazali enseigner bazali rempli na Saint-Esprit. Donc ba conseil spirituel, ba sunga na ba conseil spirituel pour être azala fermi. Donc faut la ndapena ba enseignement de près. Atika Bible musikate, atika église so assemble dans l'église musikate, atika ba sali o babanga Nzambe musikate ba sunga ye pour alonga siko bitumba ko yanzo. Pour zaka lisekite, ezaka ba esprit na sima makambo na so. Bamsu baza ba camarade balinga ka mingi wana. Musu baza papa eza mama na ko yina ye. Papa na ye pa yini, mobali na ye komi mwasi na ye, komi bandeko na ye bako yina ye. Bako pona nini akomi ka ko sambela. Donc bitumba pe wana eza bitumba ba yini kaka pona nini akomi ko sambela. Bato bana ko mela na bango masange sika moko ba yini ye. Bato bana ko kena bango na boîte sika moko ba yini ye. Donc ezaka bitumba makasi. Siko sika wana siko yunde siko pona olonga. Il faut sikoyo olanda kaka Yesu na solo. Il faut mona kaka olanda kaka Nzambe na solo. Il faut mona vraiment Nzambe ndeka mutu akolingo koleka batu wana babandeki ko futi lota mso 500 euro bokende na banganda na makambu nyonso wana komela masanga makambu ba cigarette ba drogue komela ka. Donc il faut mona ka Yesu masia bolingo na yeleki. Il faut mona munene kaka ya Nzambe. Il faut mona vraiment ke olandi Yesu pona kozonga simate. Olandi Yesu masia pona obiki sa moko tana bokonza likolo. Ate kozana moi na se awa bitumbezali kaka. Baninga na yo bakolakisa yo tala kote kuna kuto nini yaka ezonga na yo. Tala kuto ndengo kei tamso bande kolata bien okomi kolata susu mbongo esate. Tamso banda ko lia bien ozolia susu bien te. Tamso bato banda ko lingo ebele bato susu bazolinga yo te. Ba yini yo kaka pona kako landi nzela Nzambe. Wana siko eza bitumba penza makasi. Alléluia. Omoni mama tozo mama muke na 15. Amen. Na 15 o apôtre pa zolo baboye. Makambo nini penza nasalaka za mutuna. Oyo nalingi kosala. Nazali kukoka yango te. Amen. Bien azali kosala yango te. Apôtre Paul azo bazali pona yete. Amen. Maloba oyo apôtre Paul lobaki ando bango siko na ye moko te. Pour ce côté histoire apôtre Paul banda Yesu Kristo akutanaka na ye. Pour apôtre Paul bateye na mutu te. Yesu ye moko akutanaka na ye na nzela Damas. Nde bana okende kuboma bandimi bien ngomba kopanza ngomba nkolo. Na nzela Damas Yesu Kristo ye moko akutanaka na ye. Yesu Kristo mtate apôtre Paul. Apôtre moko te o apôtre Pierre o apôtre Jean mtakina kote apôtre Paul tika boma batu tika non ye moko Yesu Kristo akutana na apôtre Paul. Tant akutana na apôtre Paul apesa ba directive kwa nini atika bomoto na kala. Atika bomoto kala atika masumu apôtre Paul atika ka masumu nyonso oyo bana ko sala.
kuta regreta na passage mon bible na regreta ka soki kutu soki na yebaka Yesu Kristo na benanga bandaka na zana don benanga sala mabe on ba sala ta regreta ka alors muta regreta zo na suma suma apôtre Paul soki passage ko loba na bandimi o bazaka na lingomba ba Romain abanda ko ba amonaki bandimi wana mingi babongola ki mtewa me bazobundana na baposa nzoto na posa molimo bazobundana na moto na kala ozalaki ya masumu na moto asiko ezali nouvelle nature divine pona bakobota mabota masika bazokobundana sikoyo alinga bota masika même posa nzoto pe boy kotika ye apôtre Paul amonaki makambo no fona komina bandeko na kati ya lingomba oyo qui passe l'effort, ma croyant au bandiment Seigneur Jésus que la Seigneur sauveur. À moi on a comment qu'il est trabiqué. Bon, bate belé bazo bundana. Alors akabona malamoko na nzoto akalo eli masumu. Nzoto adami ki masumu. Mais lingo tika monta zo bundana zo ça l'effort zo lingo tika te. Et on apporte pour que me pone ko lendi sa bandeko. Na kat na lingomba wa Roma. Yango pe lelo oyo lilo ba oyo zali ko lendi sa bate belé na kat mangomba. Bate belé baza bandimi na kat mangomba na biso. Ba ça l'effort. Mais aboy ko kabona nzoto akalizo benda ye baposa ya nzoto zo benda ye baposa ya eboyi kotika mori mon sang ba ça l'effort atiki les places ati akamba me ye pa bo nzoto donc bitumba banzoto simbane siko mutu azana de so suka ye moko mutu azali mondimi azana posa a mérité comme de chez nta ça l'effort na ba prière na otanga lo nzambe ya kosenga lisungi na basala nzambe babondela pone basungi na enseignement biblique ndena ko kabwana na nzoto na kala patika nzoto asika ozali Saint Esprit e bande kotambusa et ça a raison que apôtre Paul pas bondi ça mani balobaka apôtre Paul pe abandaki kobundisa babomoto akale bandaki kotika ete donc azalaki pe kosala masumu donc atake moto na se bato mingi balobaka te wana yeba to profiter pe azosala pe masumu pona poto kwa ndabunza masumu na sabote soki moto azozwa raison na ndenge wana to azozwilango na lolenge wana moto wana kotika masumu akotika te donc abanda kotambola na bomoto ya kala na bomoto ya sika bando bundisama est-ce que atanga na zote ya kotuna mutuna est-ce que batu oyo bazobundisama ndenge na bomoto ya kala na bomoto ya sika vina bango chrétien ezotambola ndenge wana bakota na bakonza likolo mama bakota bakonza likolo te soki Yesu Kristo azongi lelo OK soki azongi lelo bakota te po Yesu Kristo akoza o bazali kotambola na sainteté po mutu azobundana na nzoto na kala nzoto asika boyi kotika nzoto akala nana komi mpenza mosantu te azotambola na via sainteté te po azosangisa na manzambe na masumu soki Yesu Kristo azongi lelo bakota te bato bakota oyo bakaboni libe na masumu batiki nzoto akala ya damiki ya masumu batiki sikoyo nouvelle naissance molimo santu za kati na ye anotambusama selon Saint Esprit bango nde bakota na bokonzi nzoto tuza ndakisa baporte bazalaki bato ya nzoto akala nzoto adamiki bata masumu mais ntango Yesu Kristo akutanaki na bango babongolaki mitema libela neti apôtre Paul papa apôtre Paul azalaki moto moko abandaki kobundisa église mais ntango Yesu akutanaki na ye alobi mpona nini azobundisa église ya nkolo mpona nini azonyokola azonyokola église ntango alobaki nga mpo église eza ya nkolo Yesu Masiya mpona nini azonyokola église mpona azonyokola ye ntango apôtre Paul akutana Yesu akutanaki na ye asalaki nini atikaki donc elingiakisa atikaki bomoto ya kala sikoyo amen molimo santu bando kokamba ye amen sikoyo amoni bato bazalaki na kati ya lingomba ya Romain bakretien oyo bazalaki kuna bakroya amen oyo bazalaki na lingomba wana babandaki kotambola na bomoto ya kala na ya sika na bitumba ya deux nature bitumba nzoto mibale deux nature etant que croyant vieil homme oza nature adamiki eboyi kolongwa donc la nature divine pe lingezwa place na kati na ye donc amina sikoyo vieil homme aboyi kokite makambo ya kalabana kosala sikoyo la nature divine pe elingezwa place Saint Esprit abi yesa ndimi ngai Yesu Kristo moko singa molimo santo fona za place la tinda siko muta kabinga pe na kubima te baposa na sikoyo ya se plana ngona ko pa nani donc bitumba sikoyo bandaka wana donc tango sikoyo mutu fasa le sikoyo fo yemo na person ndakisa ba mère ya kwa sikoyo na ngwa pote pa akomela ki ba pona
basa l'effort. Amen, amen. Basa l'effort. Batika, nous autres akala. Batika la nouvelle naissance. Elle kati mamuli musone elle kati na bango. Mais ça te que yé mutu zara ki na kotambola na madera bobundi sama na ba. Yete. Amen, amen. Nous autres dire pour les choses à place na bombo. Atikale ozunga susi matana ki makaka mbango. Ba ozo kota mbango. Pa kota na bokonzi ya Mama, moni mutu oyo azali rempli le Saint-Esprit. Ye wana nzamba tilisa. Amen. Total la grâce apôtre Paul Azwaki. Azalaki rempli presque na ba donne surtout. Au total le neuf dons d'esprit azalaki nango. Le neuf fruits d'esprit azalaki nango. Ye nzamba respira a pesa ba révélation ba don oyo na ba fruits. Ce qui azali mutu masumu. Nzamba nga ko utiliser pour ça matin. Ma utiliser que puissamment na nguya poni atika ki nzoto na ye. Nouvelle nature divine, nouvelle nature divine et rené katinaye. Donc bambuma mulimo evanda ki katinaye et tam so mo ne saint soit tam so mo na ye. Yango nzamba utiliser ki puissamment. Mutu azali na masumu, nzamba ko utiliser te. Nzamba utiliser ba masumu te. Mutu azali azo bater azo servir des maîtres, comme azali na des nature azo servir des maîtres. Maître à Satan a boy kotika, maître Seigneur je boy kotika. Non, yeso ba malam mutu va servir maître moko. Ou bien yina moko, bien linga moko. So ça na des nature donc la sike olingi Satan olingi nzambe nzamba olinga te olinga ne mate. O kota plete. Yeso a dit que mutu va servir des maîtres zate. Faut servir que maître mon Seigneur Jésus. Mutu azali na nature divine. Oya azonanzila nouvelle naissance a servir maître mon Seigneur Jésus. Alors ça na des nature te de bon mutu akala fa kufa. Makambo nyonso bana ko sala tango zalaki na mukili. Tango zalaki na nzota dani fa kufa. Faut sika siko mulimo santo. Mulimo santo oyo o apesho makoki o kuma mutu asika bo mutu asika atambusa yo pona otambola malamu na nzela yesu masi. Alléluia. Papa linga ko loba. Nanga loba nanga peso ndaki sa exemple. Omoni nazo ndaki sa toyebaka nyoka nazo ndaki sa nyoka. Omoni nyoka otomonaka nyoka ezala munene ezala muke soka meli eloko be meli nyama be meli ligoro be meli musherekete soki nyoka na bie eloko ne polikati na libumuna ko mona kele akomona nkele amoni ke eloko ameleke polikati na ye solwana ebano bima na muzolo na munokole akolinga ta kende na nkele wana akozala ti solonio sone sili eloko ne se polisima pona kende a continue banzela na ye fo sikola ta nzoto musasika nzoto na kale ko tikala wana okele na ngota komona okele bongo siko nyama kutu azomona nzoto na ekomi da mbindu pona eloko mabe poli na kati au ngotambo na ngote atika ka nzoto wana ya kala abialati nzoto asika kei amoto mona tamusuzo kene mona kaka poso ya nyoke vandana o tamusungu mo tamusu obange nzoka azana ite isa bimela kenaye pona nini kele ya biloko epole ezali kati na ye akotambola na ngote alati nzoto asika ndenge mo pena biso bato ntango olingi na Seigneur Jésus lokola mokonzi fo lata nzoto asika o to benga nzoto molimo santo somo dala sabiso nzoto asika alors nzoto akala makambo nyonso na kafuma nango kele eza busoto eza sanité oyo azotambola nango seke na amona ngo kele nanu amona ngo kele te nanu te ozo sepele nango atambolaka na nzoto akala asanga nzoto asika nanu amoni kele te o amoni kele akotika alléluia totala passage moko mama esunga biso mpo na likambo oyo ezali na 1 Pierre chapitre 2 na verset 23 1 Pierre 2 23 tunatanga na komo Yesu Kristo pamba te bino boyambi Yesu Kristo lokola mokonzi mo biso bolati nzoto asika bo komi bato ya sika nzokande oyo aboti bino mbala ya mibale azali te moto oyo asengeli kokufa nzoto akala esengeli kokufa kasi ezali nde maloba ya Nzambe oyo ezali na bomoi pe ekoumela seko kati na bino. Alléluia. Ekoumela seko. Abi muto akomi muto ekele mwasika. Azu nzoto asika. Sengeli makambo nyonso akala fo elongwa kati na ye. Wabote mikobote mabote masika. Nzoto nyonso akala makambo akala fo elimwa kati na ye. Ndembo bi na 1 Pierre 2 na verset 23. Na 1 Pierre 1 verset 23. Donc bonzoto makala on bengaka charnel nzoto charnel faut quitter kati na mutu mutu akozala ka ndenga zala kite changement fait kota alléluia maman continue pour le amen changement il faut kota changement il faut ekota donc esengi na biso to changer to tika kozala bandimi ya kobundisama ya kamaleon to yebani couleur te
wana eza mabe esengeli na biso mpona tokota vraiment na bokonzi ya likolo esengeli na biso vraiment bomoto akale longwa po yesu masiya esi alongwaki na ekuluzu akufaki mpona masumu na biso asopaki makila na ngomba ngolokota mpona bato nyonso bakondimela ye eza oyo babota nsima ezala oyo ti mokili nzambe akolinga ngo na etoko ngolu wana ekozala yango te papa bao bandondimilaka nkolo yesu masiya bakobikisama donc soki ondimilika nkolo yesu masiya mokonzi mpe mobikisi otikeli esika wana akolongiso na bomoto wana kala ekolongwa nyonso tu obanda otambola na bomoto ya sika baposa nyonso tu wana ekosila yango tomonaka to moto azalaki moto ya mabe boye atiki mabe nyonso tu abikisami akomi kotambola na bosembo nyonso tu nzambe asepelaka esengeli bomoto na biso ya kala elongwa miniti na biso ende yesu alobi alobi eza na matie tokotanga moto yesu alobi ke moto moko te akokotonga dra ya kala na dra ya sika esangana ekosalama te ozwi dra ya kala oyo ekomi mataba olingi otonga dra ya monene kofinika osangisa wana sika ekosimba te mokolo kaka kofinikaka oyo akala ekopasuka lisusu wana ekomi ya kala ekomi mataba okosangisa te babibi lisusu na passage mosusu ke ve ya sika bakosangisa te na ve ya sika non soki osangisi ve ya kala ekowumeli bambula ebele osangisa na ve basali sika na kisangana ekopasuka donc okosangana te ndenge moko bomoto ya kala na sika ekobala na te jamais ekobala te donc moto asika fa totanga passage moko mama obi minute comme kala te totanga na 2 Pierre na 1 na verset 4 balobi boye pe apesi biso bilaka yesu apesi biso bilaka ya malamu penza ya solo apesi bino nzela ya bosangani ya bomoi na ye yesu masiya na nzambe papa na ye pe bobika na liwa ekowela bato nyonso oyo balingi kaka baposa mabe ozomona babi yesu kristo molimo santo asangisi biso lisangana yesu kristo ntango tondimi yesu kristo akoti kati na biso te tokomi siko nzoto ya yesu masiya tokomi lokola yesu masiya abiki esengeli siko biso nyonso tu loko tondimi yesu kristo bosangana biso na soki seigneur jésus mpona alongola biso na liwa oyo mabe bato boyi kotika masumu baboyi kokabwana na baposa ya nzoto na bomoto na kala donc bato wana so baboyi kotika songo na bango bakende na liwa oya ya pasi mais biso yesu alobi ke posa ezali ke loko tosangani na yesu masiya posa ezali totambola na bomoto ya sika mpona oyo kala elonga kati na biso alleluya verset mosusu ezali mpona to verset sika otanga na galate mbala moko na galate chapitre 2 na verset nango 20 chapitre 2 galate bagalatia galate totanga na Galate 2 na chapitre 20 aba komi boye na Galate 2 chapitre 20 totangi na kombo na Yesu Kristo de Nazareth babiki bongo ezali ngai polo te moto nazali na bomoi kasi ezali Kristo moto azali na bomoi na nzoto na ngai ozomona apôtre Paul ke bongo soki nazali longola soki nazali ko vivre ngai nazali ko vivre mais Seigneur Jésus azali ko vivre kati na ngai bomoi oyo nazali na yango sikoyo nazwaki yango epai ya nkolo Yesu Kristo na nzela kondimila nkolo Nzambe oyo alingaka ngai pe amipesaki na ikulusu po na ngai ozomona apôtre Paul zobake abiki soki azali ko vivre ezali te azali ko vivre ezali Seigneur Jésus azali ko vivre kati na ye totala kaka pasteur obiki batimi balobako apôtre Paul talobaki mabe ezali motiba soki azali mabe est-ce que Seigneur Jésus azali vivre kati na ye anga vivre kati na ye pa bato batambolaka Seigneur Jésus vivre na bato batambolaka boyenge beni bato bakabwana masumu ako vivre na bato wana bato batambolaka na sainteté o batambolaka te nzela mibale batambolaka na liso esali kasa bango te bayebanaka te bandimi kamele nga benga bandimi kamele ata bandimi kamele sonaka bakule ya bango wana te so atambolaka bango apôtre abiki soki azali ko vivre ye te azali ko vivre mais Christ azali ko vivre kati donc atikali Seigneur Jésus place avanda molimo santo atikaki place avanda kati na ye azotambusa maselo nzoto na ye te baposa nzoto te mais selon molimo santo abi azali ko vivre ye te mo Yesu Kristo azali kati na ye atiki nzoto na Yesu Kristo atambusa ngo soki alobiki kende gauche ake gauche kende droite ake droite kende liboso ake liboso ozomona
yango abake apporte pas azaka traiter nzoto na dire aolinga te lisumo za place kati na ye ezomona yango abike bombo ina izo dépendre pas c'est ne Jésus ezomona amo biso pendenge moko apporte pas aleki moto lokola biso azaleki ondimela c'est biso to ndimi c'est photo kabwana bandimi bazaka na raison no sale non yemo ka ndingite et tant que mokolo za na conscience moli mosanga azali wana pona kosunga biso to tikile place to sengi pa nzamba kosunga biso bona mama bandimi na kati église ebele mundimi nakozwa ndagisa mona mundimi penza azali diacre mais okute na fête azo penza whisky azo na kati ya koka maza azali diacre musika mukilipe mona azo bila naye nyo sa lesike na bongwani te donc bonzoto na azo bunda na nzoto na kalaboy kotika okumona za mundimi azali mundimi par exemple azali diacre na kati église na kati église on peut diacre penza simba prière azo kamba église bien mais so ake na fête na kuna coin au moins azu koka fongola ke taba whisky na kati azo mela penza to mona ba dire ba zebele même kutu ba pasteur mususu même mutu ancien to mona ba mo penza molemo okuta azo mela koka mais alingite linzanzana mutu toucher ayo kazo chamba whisky mona ba kekanga na kati na kisi acha whisky na kati na koka mutu ande mona na bongwani te azo bunda na de nzoto akala boy kotika nzoto asika azo akosala nzambe azo sala 2 mètres à la fois mosusu abinaka ateliminete akebina na piste bantu bamona ye mesika azali na kati ya mutema azoningisa makolo na mutu azokobina azosepela nana kabwani te mutu wana azosala pe azaba bitumba makasi mosusu ateleki na ye talinga mwasi to abina na mwasi wana azolule na kati convoitiste miso eza lisumo oyo nalobaki yesu alobaki nga alobi na bino ato fandi na mwasi te mais tango lulie kana na miso na motema na yo osaliza ekobo soki yesu kristo ayo okepe na lifelo donc nana kabwani te na posa nzoto nana kabwani te bomoto akalizo bundise kaka moto ndenge ofasala makasi yango tomoni bapaster ebele baministre ebele bazokwena ekobo baposana eza kati na bango ya convoitise soki olingi omona frère sere te ya malamu na kati ya église mpona nini nana kabwani te na posa nzoto alors totangi passage moko ezali na wana photo kolaka to ko ba nzambe fufungola motema na yo apôtre Paul motema te mwa okoleza te moko tika posa nzoto ezate totangi na mukanda ya ba Corinthiens 1 Corinthiens chapitre 3 na verset 2 totanga tina na 3 natangi na kombo Yesu Kristo abalobi ke apôtre Paul azoloba na ba Corinthiens na pesa kibino ba Korinthi miliki kasi bile ya makasi te ona pesa kibino po bile ya ndenge wana ekokaki na bino te na meiko pesa bino me bozoko kolia mote kutu ata sikoyo ekoki kaka na bino te pona bozali kaka na mayele ya bomoto boboyi kotika baposa nzoto na kati na bino mitu na kati na bino likunya ezali kaka koswana ezali kaka makambo mabe ezali kaka bozali kaka kolanda makambo ya bomoto na bino boboyi kokabwana bomoto na bino Alléluia. Makambo wana nyonso tu yango wana donc bamiso banza nango kaka aye nango na église banza nango kaka donc yango sikoyo apôtre Paul alobi ke na pesi bino miliki bombela nano na miliki donc mateya pete abano kopesa enseignement pete pon bamekola tim bazokola nde biso to bandaka enseignement ya makasi la pesa biso bayebisi biso aza nani pon ndimiso donc malembe ozotanga lo bazokola na kati na liloba ti okomela niveau mususu kompe ko comprendre kompe ko teya na bato mususu ndenge moko bandimi na Corinthe bateya bango mateya nyonso tu balingi kaka mateya pete ko sepisa nzoto bango soka koti na botika masusu makopambulama obala uzambongo kende liboso nyonso nango na baosepela nango so bike mateya kotika masusu kabwana ekobo kabwana moyibi kabwana lokuta kabwana koswana po bato bozoswana kaka na kati na bino kabwana makamabe yeso ni mateya condamnation tika biso to fana na biso yaso ko ma bitumba mona mutu bato bayini mutei mona bato bamini ayena mateya condamnation pour notre mateya repentance la confession
ya masumu tika kabona banze badia ele matela ko azobundisa molimo mosante so sosolise na setika kabona penza me côté mususu bo moto mususu te yina mutei wana ndeni na yana mateya condamnation boye ndenge nini abangisa batu ndenge nini est-ce que ye muto atambula kaka na bosembo nyoso tu wana doko bundisa me bundisi na no babundisa mi oui voilà tomona tata moko ayena esika mo okuti bate bele fulu penza ya basumu ndenge na ndenge ko iba magasin bamba mbele ko iba na basoso ko iba na mabata ko iba suki na banini na ba magasin donc ad eme o penza fulu bata masumu mais so que so Kristo ayelo penza donc yen mzama sala igasa bandi côté ya batu so malamba tika masumu babaluki na bien ngomona nini to yela ki to luka fina biso atika biso ese ye ya kanisi kuma riche so tika biso to sala mosana biso zo mona batu ba boy ko ba miso bazali ba chrétien na boy ko kabwana masumu kasi batu wana ba ngo na te ya ba ko kubundisa soko mutu wa ko te ba ngo vérité ye ga ngola sala mosanda ela parfait ya so la kana yesu ye ko sa nini afala ya te zo mona ba ko bundisa mutu wana po nini ayo te ba ngo vérité ba tika masumu eza malamu te bandeko bino bolandi mate oya lelo tala bomoi na yo koninga te otambulaka nanto mona te chauffeur zotambula dekar une fois mbala moko so mona chauffeur atambula dekar akokotambula dekar chauffeur penza aza chauffeur kuna ka yena kasi akotambula ngote fatambula na kar moko donc mutu fatambula nzela moko so on dit mais Seigneur Jésus kola moko tambula kana nzela na ye amen obote mikobote masika kabona na masumu kabona nango eza na makasi no moto mais yumo faut ça la volonté la volonté ya kosenga nguye pa na nzambe na sunge molimo santo wana ko kabona masumu na molimo santo vandi pendo ko faut tikla mosika asala musala yo obandolonga oui faut tikla pe molimo asala musala na kati na bongo me ba pesi yo ata $1000 bozata na €1 te ba pesi yo $1000 boye pona osala kake kobo mais okolinga te oboyo mona ngo pamba pona nini ba posta wana no soto elongo kati na tambola selo Saint-Esprit evandi alleluya komboli nyoso tu ya salite ye moko avandi akonzi wana ndoko kota na bokonzi ya likolo soki te oloba kaka mutu azangi lisumu azate nzoto eza soki nini faible soki nini ale wana sikoyo kota bokonzi na likolo te eza na raison to kopesa pesa no raison pa bato na kati na moi na se awa mais pa nzambe ye moko yeso okosasu na temps susu ya kopesa raison te ta yango ezali to profiter alleluya yango mama te monza mapesi to sunga na biso no surtout alleluya faut sala makasi mtaza parfait azate yango na nkolo se Kristo atindaki molimo santo po esunga kabiso molimo santo biso faut tikela ngo nzela sala kati na biso soki ba porte bakokaki biso to kokate po abi amen yo za disciple so ba disciple ba komaki ba porte bakokaki kotambo na vie ya sanctification bakabonaki na nzoto akaladamike bakabonaki na masumu mais yo ozali pa mwana nzambe ozane okokate po na nini yo moko bakanisaka soki balobi ke mutu aza parfum azali te bible elobi ndenge wana bakanisaka ke elingi koloba ndenge moko na basantu elingi koloba ke mutu lolenga azaili kaka ke eli pa nzambe soki azalaki na masumu 5 ya bandeki kosala atiki mususu po parfait azali te donc bato bakanisaka ndenge wana est ce que eza ndenge wana donc apôtre Paul atikaki na moko te ke apôtre Paul kati bapôtre Pierre bapôtre Jean bango so batikaka baliki batikaka bapôtre bango 12 oyo iso atikaka apa apôtre Paul batikaka bazala bato ya dami bato yo atikaki wana asukaki na masumu na ye kwa boye ne kotika donc tolanda nzela nzambe pona to bikisa miniti na biso esili yango na bandeko mama pesa conseil na bandeko boye ko kabwana na nzoto akala Paul bike bitumba ezali
la lutte entre les deux natures. Nature, la nouvelle nature adamique, la nouvelle nature divine. Donc, bon moto na kala, na bon moto na sika. Bitumeza on a siko conseil no kopesa bato boy kotika. Ba maman boy kotika, ba tato boy kotika, ba jeune garçon, jeune fille boy kotika. Faut pesa mo conseil. Te conseil yango na kaka ezala liloba nzambe esengeli kotika pona kokota na bokonzi ya likolo. Balela nzambe babondela nzambe batanga makomi ya nzambe nzambe akosunga bapriye nzambe akosunga soki batikeli kaka molimo mosantu esika evandi avandi na mitema na bango bakomona nyonso to wana kele pamba bakoregete ndenge apôtre Paul aregetaki ke soki nayebaki nalingaki kutu kotambola na vie wana te donc mutu oyo bayina yango ntango bayini yango nzambe mpe akosunga saint esprit ekosunga bango batike eza mabe po tozoki esambela mpona tokota na bokonzi ya likolo eza teke mpona kosuka kaka na kati na moi na se litomba nini tokozwa okangama kaka osepelisaka nzoto basambeke tokoloba ndeni tokoloba ndeni okanga mobali ya bato makango ya bato mwasi wana kuna lelaka donc yokanga ye okendaka na eglise okiyebi okendaka na eglise non tika mobali ya bato tika ntango sosoli liloba bokabwana na kimia tika zongela mpenza mwasi na ye azongela mwasi na azongeli libota na ye ata kutu mobali yango kutu bobota mais libala ya lokwa nzambe ayebi yango te tika kende bokabwana donc mpona yo kota no bokonzi ya likolo l'église ali mama diaconesse okanga mobali ya bato l'église ali bama dirigeant okanga mobali ya bato l'église ali mama mokambi okanga mobali ya bato eza masumu donc bonzoto akala azosambela masumu na kolongwa te soki okabwana yango te ozala banyongo ya bato yiba bato biloko ozomonisa bato pasi ozala makambo ebele tika bongisa na nzambe bongisa na nzambe tika banzela mabe wana eza ebele donc bongisa na nzambe tika yango poko tona bokonzi likolo kabwana penza na bomoto wana ya kala ozali ya masumu banda siko kotambola siko na oyo bato bazala na bomota kala ya demisa masumu bakota bonzalo yango Yesu Kristo ayaki pona bunda bituma longa alleluya tolobaka Yesu alonga yango bitumba oyo tolobaka te Yesu alonga tant toloba Yesu alonga masumu na biso amema na ekulu siko biso esengeli biso moko nde totseli loba nzambe na misala totika sikoyo banzela wana mpona tobikisama ya mabe soki toboyi kotika biso moko un jour Yesu akotuna biso toloba teke Yesu akufela biso likuluza mema masumu na biso menga naboyi kotika masumu nakesala masumu na ye nasengi bolimbisi wana nakokota na bokonzi ya likolo te donc esengeli na biso vraiment tobénéficie Yesu akufa mpona biso tobénéficie mpe ekuluzu wana ekuluzu tobénéficie eza kaka kobika na maladi te eza kaka kopambola masumu makati akufi na bosanto mais malade munene penza na lifelo zali masumu donc tomibatela masumu moto akala boyi kotika mwa pe no bat na lifelo nzamba azwa lokumu na grade ya musala ba pesi yo omipesi to pesi Yesu ngana sekuseki bato Yesu ngana teki bato babongola ki mitema Yesu akoloba na tikala ki koyeba yote ozala osala 2 mètres bana osala 2 mètres bon moto ya kala papa ezala makambo ebele moto so azaki lolendo kota azaki akoti nango moto azalaki makambo ebele o nzamba boyi karte mabe nyonso tu wana azaki no mukile ayi nango na église eza mabe ayi nango na moyesu eza mabe na moyesu ezala kate parla langue atozo ba prophétie kuta nyonso wana Yesu akabwana na moto na kala ifaka bana soko kabwana ngote mukasuka Yesu akowanga na biso ozala koni ya lifelo nzambe na biso azwa lokumu liloba nzambe ezongisaka biso na nzela lokola Yesu masiya nano ayete ntango yango ntango toyoki totia na misala mpona ngolu epesameli biso papa alleluya ntango moto nzambe akutani na moto mbala moko akomprendre lobiko ekotaka akomprendre atiki mabe lobiko ekotaka mbala moko epai ya moto wana ame wana ebiki kembo lokumu ezonga pa ya nzambe na biso ya bomoi
tokumbisio Nzambe malamu Nzambe na moya otindaki liloba na yo na nzela na biso simple canal tokomisi yango na bikele nyonso bakelema na image na yo tokomisi yango na bana Nzambe nyonso basala Nzambe nyonso tu tika te Nzambe kembo lukumu ezongo na mboka papa tika te maloba nkolo ebongo lisote mitema bato bazali kotambola na banzoto na kala baposa mabe oyo Satan tika te bango to bebisi pouvoir na puissance dans le nom de Jésus tika te molimo santo oyo a régénéré banzoto bandeko na biso a régénéré ba ama bandeko na biso makila nkolo semase nettoyer mitema bandeko na biso po ete maloba oyo za place na bomoi na bango Nzambe babiko bakangola manzambe po ete un jour mérité wa mdesio papa to pambo to kumbisio le bonheur bimaka pamba te bimaka kwana esala misala na biso nyonso toyoki yango au nom de Jésus-Christ de Nazareth sengi lisam na kondima amen amen alléluia ba o pe nani bayamba Yesu te soki muto ayambi Yesu masiya mokonzi pe mobikisi akabwana na bomoto ya kala alléluia atika nyonso tu alanda ye tina pona libela pona abikisama azwa bomoi na seko wala tokutani mbala sima na ngolu na Nzambe soki so azongi lelo tokutana mapata biso nyonso mais so azongi lelo à la prochaine fois na ngolu na ye yango na to mibatela to tambola vana kasi na kobanga Nzambe pona to rater enlèvement te amen alléluia alléluia wana ciao la prochaine fois bye Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître,